Donc, tant dès que moni na histoire ndenga kenda to tant on na makomi na nzambe. To fungoli ba Bible na biso na livre ya Genèse chapitre 24 verset 1 à 10. Micro ezate prophète tanga makasi ozoloba malembe mingi. Abraham était vieux, avancé en âge, et l'Éternel a fait bénir Abraham en toutes choses. Abraham dit à son serviteur, le plus ancien de sa maison, en tenant de tous ses biens, mais je t'en prie ta main sur mes cuisses, et je te ferai jurer par l'Éternel, le Dieu du ciel et le Dieu de la terre, de ne pas prendre pour mon fils une femme parmi les filles des Cananéens, en milieu de quel chapitre. Amen, amen. Verset 4. Mais allez dans mon pays et dans ma patrie, prendre une femme pour mon fils Isaac. Amen, amen. Ah, limboli la biso sikoyo. Neto omona ayebisaki serviteur na ye boye. Donc cette parole a akende kuna alukela Isaac mwasi. Tango akendaki kuna apriaki nzambe. Apriaki nzambe, akonsultaki nzambe. Pe tango komaki pembeni ya libulu amoni po amemaki ba meme, amemaki bantaba. Tango akomi kuna amoni Rebecca asaki abandai kotoka mai na kati ya libulu wana. Pe asalaki makambo nyonso oyo Abraham atindaki. Wana serviteur ndakutani na Rebecca. Oui. Ok, avancez. Pe tango makambo misusu eleki tango asololi na Rebecca. Oui, tango asololi na Rebecca aye kotuna mama ya Rebecca soki akomema Rebecca na mboka kuna epa ya Isaac. Ya epa oyo Isaac asalaki mama alobi afanda ta un mois sima akokende. Mais la Bible me dit à Rebecca andimaki pe bakende na serviteur. Oui. Pe babanaki na Isaac. Oui. Toso kende moi malembe pour te comprendre. Isaac tombe babani na Rebecca. Rebecca est un stérile. Est un stérile. Nzambe ayokaki kolela ya Rebecca pe apesaki ye mwana. Afon pese ayebisaki ke na libune asa na bana mibali. Oui. Asa na moko nzambe obake aponaki ya mibali. Bakombo ya bana yango. Bakombo ya bana yango salaki Esau na Jacob. Nzambe obake aponaki Jacob. Ok. Mais jamais Rebecca atikali koyebisa Isaac makambo. Ok. Mais tango bakoli un jour Jacob un jour Esau abimaki autaki asaki mobomi monene ya banyama autaki koboma banyama tango asongaki asaki penza très fatigué. Ok. La Bible me dit Jacob amande kolamba ayebisi etelanga biloko nalia nasa très fatigué. Oui. Jacob ayebisi tekelanga kiboya na yo bonga na pesa yo. Mais Esau amonaki kiboya ya comme eloko te. Donc amonaki on comme eloko te. Ok. Pe atekelaki. Ateki droit d'aînesse. Kasi tango atekaki boye soki Esau asalaki na misu spirituellement alingaki ateka te. Po bato misusu basala makambo na basentiment baperdra bachance ebele. Ok. Tango atekaki boye baton elekaki. Un jour Isaac akomi koko amandaki Jesus comment ate akolaki. Oui. Atindi Esau. Pour amener comment na Jesus te atindi Esau akende kobomele nyama alambele po alia.
po ayebisaki ke ayebi te mikolo nini esikali po akufa. Ok. Sikoyo un problème ntango oyo akei Rebeka ntango ayokaki makambo nyonso nzambe ayebisaki ye ayebisi Jacob asala mbangu mpe alambi ndenge Isaac alingaka mpe alatisi ye bapwale ya meme mpe ake apesi. Mais ntango ake kopesa ye Isaac alobi ke eske eza mwana na nga ye alobi oyo esanga po Esau azalaki na bapwale asimbi alobi ke nzoto ya mwana ya Esau me mongongo ya nzoto ya Esau me mongongo ya Esau te. Mais Jacob alobi ke esanga Esau mwana liboso. Aliaki mpe apemi ntango Esau aye wana papa apamboli ye alie papa apesi bénédiction kasi me ntango Esau aye alamusi papa po alia me papa lokola bande komona te Isaac lokola bande komona te alobi likambo nini nasali abandi kokama. Alobi menga na pamboli yo te. Esau me ntango Isaac a comprendre ke ezalaki Jacob mpe ntango ayebisi Esau azalaki na kanda mpenza ya Jacob akangaki aboma Jacob. Mais nzambe lokola alalaka te nzambe apambolaki Esau. Un temps Jacob Rebeka asignalaki Jacob ke Esau alingaka boma ye akimaki ake na mboka moko mpe akoti na libulu moko asui libanga moko atie motu. Ntango alali asomona comme une tâche baange baso mata baso kita mpe amoni nzambe asoyebise ke asa nzambe ya bapapa na ye ke asa toujours na ye. Ntango ye alamuki abandi kotambola mpe afin atelema mpo abanda kotambola aprie mpe alobi nzambe esaka yo nde moto olobaki osalanga toujours mpe alobaki ke nzambe asala na ye. Ntango akendaki amoni bato moko bazalaki na esika moko na libulu moko